34. Toujours le verset qui est la foi, kondima. Kondima ne botaraba miracle. Kondima ne mimoni samaka. Kondima na yope kondimisa pe batu mususu. La foi. Marc 5, verset 25 à 34. J'ai lu au nom de Jésus-Christ. Amen. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. Elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait dépensé tout ce qu'elle possédait et elle n'avait éprouvé aucun soulagement, mais était allée plutôt en empirant. Ayant entendu parler de Jésus, elle vint dans la foule par derrière et toucha son vêtement, car elle disait: si je puis seulement toucher ses vêtements, je serai guérie. Au même instant, la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Jésus connut aussitôt en lui-même qu'une force était sortie de lui et se retournant au milieu de la foule, il dit: qui a touché mes vêtements? Ses disciples lui dirent: tu vois la foule qui te presse et tu dis: qui m'a touché? Et il regardait autour de lui pour voir celle qui avait fait cela. La femme, effrayée et tremblante, sachant ce qui s'était passé en elle, vint se jeter à ses pieds et lui dit toute la vérité. Mais Jésus lui dit: ma fille, ta foi t'a sauvée. Va en paix et sois guérie de ton âme, de ton mal. Acclamons la parole de Dieu. Amen. Amen, amen, amen. Azan Zambé. Peye bibiso nyonso histoire oyo, ya mwasi oyo, abandé kobela. Abeli tamulai 12 ans. Ezebele. Nakobela nae, alukaki aluka soulagement, alukaki abika. Nandenge na emoko, akendaki komona ba médecin bazalaki wana, aki amoni bango, azi bambongo na ye biloko ne nyonso, a dépensé, azaki suna eloko te. Asali o eza part na ye. Ndenge nzambe alobaka na biso, il y a part de l'homme, il y a aussi la part de Dieu. A se forcer à luki na ndenge na ye moko. Mais azui eloko moko te, azui soulagement te, malade Dieu continue toujours. Ce n'est pas facile. Chacun de nous a un problème. Peut-être le problème aux anango est 8 ans. Mais Nzambe wana, azan Nzambe. Azan Nzambe asalaka. Quels que soient les problèmes, quelles que soient les situations, Nzambe wana monaka nyonso. Il est le maître des circonstances et des temps. Moi si oyo, 12 ans wana la maladie, azotanga makila, butu na moi, akepa ba médecin partout. Oh, ba médecin ba salo ba kokai ko sala. Mais azui soulagement te, azui guérison te. Yango biso be, tango ba problème e la kabiso. Peut-être na makanisi na yo moko, na sagesse na yo moko, komo luka solution na ndenge na yo moko, okasi peut-être na luki solution na ndenge na nga, na koyi kozwa solution. Na problème o naza nango. Oluki, mais moi si oyo, aluki, solution ezomona na te. Mais mokolo moko ayoki bazolobela Jésus. Ayebaki déjà que non, c'est sûr ayebaki qui était Jésus. Mais tant que ce comme que yé pas avec sikawana, amoni que bazolobela Jésus a saisi l'opportunité wana. Il faut tout saisir sa opportunité. Il faut mato inabiso yokaka et yeba nani tozo yoka, nani otozo saila, nani otozo ndima. Là il y a yoki ko bazolobela Jésus. Jésus si kazalaki batu bazalaki ebele. Comme balobi na biso faut persévérer, mutu ko persévérer, ayenda ko longa. A faufiler, accueillir, asali nyonso tout,
ake asimbi elamba ya Jésus ndenge elobi na biso a na Bible. Et puis avant simba ngo azaki na koloba na kati na motema na ye po déjà ndenge amilukaki na ndenge moko po abika azwi solution te. Ayebaki qui était Jésus, ayebaki ke non ke ayoka déjà Jésus, ayebi ba makambo Jésus asalaka, aye aluki ye asali tout malgré bato bazalaki ebele a persévérer kaka. Mais na kati na bande koloba azalaki na kondima bisoki na simbi kaka elamba ya pamba azalaki kuna besoin te que Jésus a prié pour na ye pour na ni yalbeka soka toucher kaka elamba na ye akobika. Ndenge kaka azalaki kondima ndenge andimaki Yesu wana ndenge ayokaki Yesu wana ayebi Yesu wana azalaki na kondima na Yesu mpo na ye alobaka so na simbi elamba na ye na kobika. Alakendaki mpe malgré bato bazalaki ebele malgré foule ezalaki ebele mpo Jésus bisika nyonso ando okende bato bando kolanda bato bando oppresse bato bando osala mutu nyonso alingaki amona ye mutu na mutu azalaki na ka na ye ye asalaki persévérance ake asimbaki elamba ya Yesu na kondima oyo ezalaki kati nango. Mbala moko ndenge Bible elobi na biso na 29, au même instant la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Amen. Tango ayaki koluka Yesu, tango atie elike epa Nzambe wana, tango asimbi kaka elamba na ye, comme azalaki na foi, kondima wana Yesu amoni kondima kati na ye, comme il y a le chef et le consommateur de la foi, azui allié foi na ye, a consommé foi ya mwasi wana, mbala moko azui guérison. Azui guérison mbala moko, Nzambe wana Nzambe atiko tak. Nzamba sala ka lolenge lingi na tana ye. Wana mutu mususa ko yako luka solution. Au moins Nzamba wa yanole après 5 ans, après 2 ans, après 3 ans. Mususa mona mbala moko boya azu yano. Azu solution, azu o ebande ko tungise ase soulager mbala moko Nzambe wana sali. Toka na Nzambe wana problème ezaka to za na kondima. Quelle que soit situation, so voyez que tu es dans le bon chemin. Olanda ba principe ya Nzambe. Po Nzamba Nzamba ba principe. Olanda ko vivre na sainteté na ye, o vivre na principe na ye, o mitali yo moko. Elo kalibose za ndenge ni ozotambo na Nzambe. Peut-être moi ozomona ke Nzambe gaso na osali na lobi pe na sali ko na zo gêner bani Nzambe osala. Peut-être ye moko yebi na tana ye tango ni na ko yanola yo. Mususu ko za ko yanolo mbala moko, mususu ko za tamso sa yanolo ndenge Daniel ayanola ki déjà prière na ye mais ba roi de Perse ba kangaki nini ikabo ya Daniel. Siko ifala tinda siko yo Mikaela ya po abundisa bango po Daniel sa bénédiction na ye. Nzamba yo kaka po alobi invoque-moi, je te répondrai. Azan Nzambo yo kaka. Amen. Yo tiaka kondima, kondima na ezali kona nyoso. Quelles que soient les situations, les circonstances. Moi si yo atala ki foule ta yebaki qui était Jésus. Ayebaki ke no ke soki kaka na ke po tellement kondimezaki mingi asengi ne kaka simba kaka elamba pamba azali na besoin te ke abonde la pone to toucher yelinga ka elamba ndenge pe babi kondima na yo kaka ekobota bambuma kondima na yo pe ekobota misa kondima na yo à travers yo pe ndenge ozondima ndenge ozo se comporter au moins pe okobenga pe batu mususu babi kondima na yo pe ekobikisa batu mususu yango mwasi wana kendaki asimbi elamba ya Jésus. Après mbaramoko ale abiki à l'instant même. Tokomi na verset 31. Ses disciples lui diront. Ah non, dans verset 30. Jésus connut aussitôt en lui-même qu'une force était sortie de lui et se retourna au milieu de la foule. Et il dit, qui a touché mes vêtements? Batu bazaki ebele bazo presse ye banini batu bazo atuni siko atuni nani asimbi elamba na ngai po batu nyonso bande ko simba ya bande ko sentir te c'est que batu na mususu bazaki na kondima lokola mwasi azaki na kondima te yango ya lobi invoque-moi je te répondrai ebisi lobi na biso na Bible si tu crois seulement tu verras la gloire de Dieu comme siko mwasi wana ndimaki amoni siko kembo na Nzambe. Les disciples ne 31. Ses disciples lui diront, tu vois la foule qui te presse et tu dis qui m'a touché. Et il regardait tout autour de lui pour voir celle qui avait fait cela.
Ça dit que Jésus a évacué déjà, nani a simbakié. Mais il a dit que kuta na mutuana o na mwasi wana parce qu'elle obi seul. Parce que si c'était un homme, anga le c'est lui. Comme elle obi seul, c'était une femme. C'est que Jésus a évacué déjà. Anga siko que non akuta na mwasi wana. Amona yesiko mwasi wana mona que na monene ya nzambe oyo. Nzambe wana soko tika ke like pa na ye. Oko mona ba prodige ba miracle na ye na bomo na yo. La femme, verset 33, la femme effrayée et tremblante, sachant ce qui s'était passé en elle, vint se jeter à ses pieds et lui dit toute la vérité. Tant on zamba yano la rabiso, et leke la rabiso. Pour tellement tout le monde a des problèmes na biso tozanango, et leki tellement monene, mais tant on zamba salaka, bisika l'humilité kotaka, au moni monene nzambo, ozali reconnaissant devant nzambe wana, et si ka moi si wana asimiliaki, et si ka moi si wana reconnaître monene nzambe, ami kiti sa mi boaki na makolo nzambe. Aye ko reconnaître puis aye bisi nzambe makambo nyonso oyo yasalaki mpona aye bisi vérité nyonso tout alors qu'aza nzambe ayebaki na ye déjà nyonso. L'humilité c'était dans cette femme akiti aye ko reconnaître monene na nzambe yango ntango nzambe azoyanola biso tozalaka reconnaissant koloba na nzambe wana merci kosimilier koya liboso ya nzambe wana ko rendre ye gloire koloba nzambe wana osaleli nga mine bisika onga na sukaki bisika ba metsa basukaki nzambe wana ndi abandaki nzambe wana tanga bandi ayanoli ye yango nzambe alobi ya la part de l'homme il y a aussi la part de Dieu kondima na biso kaka bota bambuma kondima na biso kaka endimisa bato misusu kondima na biso kaka tokangama na nzambe wana pote nzambe wana atikalaka na nyonga motu te nzambe wana monaka moko na moko ndenge toyaka en 20 toyaka pamba te nzambe wana ayebi mitema ya moko na moko ayeba posa ya moko na moko mais le temps ça lui appartient parce qu'il est le maître des circonstances et des temps et dans un nzambe oyo achangeaka mpe batemps tant mosusu mpe kodeside lelo belobi apamboli yo ayanoli yo na eloko ezokotungisa yo ko glorifier nzambe wana kozala reconnaissant devant nzambe kosimilie devant nzambe wana yango oyo mwasi wana asalaki mwasi wana akendaki a se jeter dans ses pieds eza signe ya humiliation assimilier devant le Seigneur po elekelaki epo akoma ekutu kolenga akoma ekobanga akomi kolenga me nzambe amikitisi ayebisi ye verité nyonso tuto batatoli monene na nzambe wana ayebisi nzambe wana oyo asali na bomoi na ye. Et tant que Dieu ayebaki déjà asalaki. Et Jésus lui dit dans verset 34, mais Jésus lui dit, ma fille, ta foi t'a sauvée, va en paix et sois guérie de ton mal. Alors qu'il était déjà guéri, nzambe ayebaki déjà la foi. Foi na biso yamonde ko sauver biso, yamonde ko bikisa biso. Foi na biso tozana ngo yamonde ko pesa biso paix. Foi na biso yamonde ko guérir, ko pesa ba solution na ba problème na biso. Yamonde ko sala makambo ya minene ba miracle ba prodige. Yamonde mwasi wana na suka na lele salami ezolekela ye. Pour les tambolaki partout, qu'on luka solution pour la maladie, perte de sang 12 ans, c'était pas facile. Mais nzambe wana moi si wana atika kite, aika ika ampiko, bandako luka solution partout. Mais ayaki kokuta na oyo aza solution à ba problème nyonso. Na oyo azali solution de solution. Na oyo azali médecin de médecin. Na oyo azali gynécologue de gynécologue. Parce que c'est pas facile. Et c'est difficile te. Biso basi toyebi yango ndenge ezalaka. Toyebi wana mais 12 ans, c'est pas facile. Nzambe wana kaka za malamu. To continuer ko servir, to continuer ko salela, to lembate, to yika kaka mpiko, to persévérer quelles que soient les situations. Nzambe yanola kanatana ye. Nzamba sala kanatana ye. Azan nzambe ayaka ne na retard te, ayaka pe na avance te, ayaka na tana ye. Tango ya sala kande tana ye. Mutu na mutu aza na tana ye o nzambe ati keno akoyanola ye mutu na mutu aza na grâce na ye mutu na mutu badon eza différent nenga lobi na biso na Ephésiens 4 ayebisi biso bongo keno il n'y a qu'un seul Seigneur, il n'y a qu'un seul foi, il n'y a qu'un seul baptême, il n'y a qu'un seul Dieu et Père de tous qui est au-dessus de tous et parmi tous et en tous.
atie badon différent, atie bapôtre bazali, badocteur bazali, baévangéliste bazali, baprophète bazali, badocteur bazali. Pour y avoir la tête de l'église, nous sommes les membres. Il faut que tous soient unis, tous servir nzambe na biso ndenge sengeli, muntu na mutu ayeba eloko nzambe atie kati na ye, muntu na mutu atie eliki kaka na nzambe wana. Otayela mutu akoki koyede lelo lobi kuna olemba. Mutu akufa, il est passager, akolemba yo. Mais kotia eliki pa nzambe, quelles que soient les situations, quelles que soient les circonstances, nzambe azomona nzambe ayebi. Nzamba yebi tamso atali que non akoyi ko yanola yo siko te peut-être et yano wana tanga ko pesa yo solution wana tamso pe ko longola ona nzela na tellement o mona ke lekeli okoyi ko longa nzela yango azo garder yo koma na omir okoma na omir ana sikole akoya pambolio okozala 6 okotikala toujours na nzela na ko continuer toujours chemin pour be élévation mususu pe elongola bat na nzela nzambe alors nzambe siko koma mona ka yebi nyonso ayebi ke oyo so napesi na moment oyo comme aza na mire te akolonga na nzela na ngai akende osala akozonga na mokili mpe akende osala makambo mosusu nakoyandola ye kaka soki akomi mire avandi mpenza assise makolo nyonso mibale evandi na nzela na ngai ezotambola mpenza na kobanga ngai omona le akoyandola yo okotatola monene na nzambe wana epui okokontinue toujours kosalela ye bozwi ekabola biso na nzambe te kozanga mpe ekabola biso na nzambe te po ye nde moto apesaka ndenge apesaki job ndenge mpe kaka retiraki nyonso to apermetaki na satan ke non azwa nyonso me atouche ame na ye te c'est Dieu qui a permis ça po ayebaki ke ayebaki job ayebaki motema ya job ayebaki job aza intègre ayebaki job koleka satan alors satan mona ye kaka bozwi wana ke non ke soki po aza na bozwi yango azoservir yo non toservaka nzambe mpo na bozwi te nzambe ayebi moko na moko yango nzambe ayaka na ta na ye mutu na mutu atana eza likambo mosusu osambeli nzambe lelo omata mosusu 2-3 jours ozwi solution eza na baproblème mosusu nzambe peut-être azopersiste azotika yango edemere mpo aferme yo mpo apesa yo makasi mpo continuer toujours koluka ye mpo continuer toujours kosalela ye mpo demere mpo aza na projet ye alobi car je connais les projets que j'ai formés pour vous les projets de paix et non de malheur, pour vous donner de l'avenir et de l'espérance. Amen. Ezali lobane azaka toujours na sima malobane akokisa yango. Tango ezobima azokendo kokisa yango ave zongela ye mokeli nango. To kangama na nzambe wana. To continuer kosala nzambe wana. To lembate. Le chemin est long. Amen. Ba persala toujours. Ceux to continuer toujours nzambe wana akosunga biso atike biso ku molimo mosantu. Molimo mosantu azakaki na biso yenda kosunga biso apesa biso makoki makasi ya kopersévérer ya koyika mpiko ya kodemere toujours na nzela na ye tozala toujours soumis na molimo mosantu na biso moko tokokosalela nzambe te. La Bible nous dit la chair est faible, mais l'esprit est bien disposé. Le Saint-Esprit qui est en nous, yenda kosunga biso. Yango to be la ka aide ya molimo mosantu. To be la ka po azakati na biso. To invoka ka e po se manifester. Po ba dona e ba nini o nyuso ya malamu zakati na e se manifesta kati na biso. To tambola ka la ndenge na biso te. Nenga pesi biso ba charge, nenga pesi biso misala tozo servir ye awa tozala toujours conduit, guidé, orienté, dirigé na molimo mosantu. Ndeto komona luboko na nzambe. Lokumu pe kozonga ka pa nzambe wana. Po ye mtazo sala. Po alobi le vouloir et le faire, c'est lui qui produit à nous. To sala ka befort na biso moko te. Eza nzambe wana olimo na tekati na biso yango ndezo sunga biso yango ndezo permettre biso to sala volonté ya nzambe yango ndezo permettre biso to servir nzambe wana yango ndezo guider papa na biso to lemba te to tiaka elikia kaka pona bango nyonso batiaka elikia so to tanga Hébreu 11 yango na yango azopesa ba exemple ba Abraham bango nyonso bataila eka nzambe wana nzambe wana telema moto na suka atikala kala nyonga moto te o nyonso alobaka ekokisama na ta ya nzambe na ta ya bonzambe na ye to presse te tozala biso presse te po to nzambe opesa yo okozwa na kimia nyonso tu osala yango mpe na kimia okogarde yango mpe bien ata bato bakoki baba o te ya nzambe umelaka ate umeli me na kozwa na kimia nyonso tu na uzona kimia na kovana na kimia na kosalela yango na kimia na koprojete na kimia nzambe wana za malamu yango tobeteli nzambe na biso maboko que le Seigneur vous bénisse abondamment que liloba na ye eze esika na bomoi ya moko na moko
Pote aza nzambe malamu. Nzamba pambola bino. Koya na ndaku na ye eza en 20. Nzambe wana yebi moko na moko. Lobi tozaki na fete tozaki ebele. Mais nzambe wana kenda ndo ko toucher mitema. Yanga lobi moko la ozonga eza moko la fete te. Pote eza moko la fete. Eza grave. Nzambe azwa lokumu, nzambe akanisela bino amona. Pour nzambe wana koma biso chaque jour na livre à souvenir. Toyaka en 20. Nzambe wana yem ta permettre biso toya awa. Soto lamu ki apesi souffle de vie. Aesi biso toye na ndaku na apesi biso yepe mtapesi biso makasi souffle. Tokene misala. Pour le monta kolera motoki na ye. To continuer ko sala ezala musala te ezala eloko moko te e empêcha biso to sala nzambe aza jaloux. Soko kamamika na makambo mokili baka mokili pe silaka te misale kozala kaka ko bana ko lamba toni e kozala kaka bando continuer kaka si oko luki te ta ko méditer te ta ko luka nzambe te yo moko ndefo yo ba ko gérer ta na yo pour chaque chose à son temps to ba ko te to yebisa nzambe ni liboso na to lobani pour nyonso ya na Bible nyonso eza na kati ya Bible okoyebisa nzambe ni ke no po pesinga bana bazwa ngata ibele yeka mtapamboli alobi ke bana baba fuya bénédiction sikozo kipeka bana o pesinga musala na ana tante esimba te pour y alobi na biso na lobana vous servirez l'Éternel votre Dieu biso ne doit royaume de sacrificateurs neto yaka biso nyonso to servir nzambe. Vous servirez l'Éternel votre Dieu et il bénira votre pain et vos eaux. Et j'éloignerai la maladie au milieu de toi. C'est d'abord service après ma camarade Seya. Mais si ko biso mingi de la bozo luka oya se bozo bosa na ko servir. Oto sa ela nzambe. Biso nyonso to royaume de sacrificateurs. Na ba tele makana, na ba tele marate, na ba vanda on tout le monde. Toza asa biso royaume de sacrificateurs. To continuer ka osala nzambe wana. Toi campiko to lembate quelle que soit la situation quelle que soit la réalité quelle que soit l'épreuve à la vie nzamba za na contrôle ya nyonso ayaka na tana ye azanzambe malamu yango to beteli nzambe wana maboko makasi pona liloba na ye nzamba pambola moko na moko liloba na ye esika to bomba to tana misala azanzambe malamu amen.